alino likambo te ata baluli kitoko lopango lokumu propriétaire kasi ya balabala eza ya moto nyonso propriété privée olo ya pesinga tina nazaya ye nakoma propriété privée ya nzambe mokeli ya nyonso bomoi nanga basimba te bameki basimbi nzambe motindami asimbi elaka akufaka te kino oyo nzambe alobi ekokisama kati na ye. Le fils de la promesse ne meurt jamais. Fote nanga te elaka nzambe nano ekokisami te ata na poison elaka akufaka te kino oyo nzambe alobi ekokisama kati na ye. Alléluia. Bandeko balandi émission tosolola yango na Mamour Olompinga na pesi bino bambote bisika tozali bachor internet na biso bandeko ya bana bilaka TV ya Mamour apesi biso bambote bisika tozali ya Mamour apambola kanzamba Israël pona kolala kola mukeza habitude te souffle de vie o tozali na ndeko oyo moninga na mukula lelo loba Yesu azabia Yesu azabolingo Yesu azanyoso pona yo pona tala ba obatiki biso meyo ozaka ka juste présent Ebenezer azo continue toujours na kobatela yo nzambe wana za malamu aza bolingo na pesi yo bambote bisika ozali ba gros bisous ndeko ya Mamour lelo ya Mamour aeli biso to bongisa pe to solani na mukona lelo ya Mamour aeli biso phénomène voice ya WhatsApp. Phénomène voice ya WhatsApp ya Mamour aiko bakisa lobi keba na voice ya WhatsApp. Voice ya WhatsApp ezopesa pasi na mawa bandeko na ngai. Ba confiance auto zo sala na ba ami na ba famille na ba voice ya WhatsApp bandeko na ngai ezopoma biso awa na ngulana abu le padre tozozwa ba voice ya WhatsApp oyo ndeko mususu atindeli ndeko na ye omona pe ba 30 ans transférence wana ezosalema makasi yango ya Mamour alobi akikotika ba famille na ye boyete akikotika batu na ye boyete bachar na biso bachar internet na biso ya batele na biso ya Mamour akotika bino ka boyete yango ya Mamour ayeli su pembe na bino komeka kobenda mo ba matoi ya bandeko na biso o balandaka biso na ba différentes chaînes na biso ya Mamour ayeko sola na bino na mokona lelo keba na voice ya WhatsApp bandeko ezopesa pasi na mawa nani to nini okoki kosala confiance ya kotindela voice ya WhatsApp. Pour le moment nga Mamour je préfère bien Mama Botanga petit frère nanga sokoza marié mobali na yo bana na yo vomie que nandenga mabete na pandi ba famille batute mais ezo sala nga pasi na mawa omona cousin ou bien cousine atindeli message mais hier quand un message ya cousin na atindeli a transférer ngo mutu musuka na kati ya famille le même message wana omona copine na copine nga c'est copine na ngai voice omona copine na nga pas kaka le même message nga na tindeli a transférer ngo copine mususu. Donc secret na voice ya WhatsApp ezate yango ya Mamour ayeko yebisa biso lelo keba na voice ya WhatsApp nani nde azalaka nani oyo partageaka na ye na ba voice ya WhatsApp na ye nani o partageaka na ye ba voice ya WhatsApp bandeko nanga masolo eze belé o toza nango na abule padre toza na masolo o batu bazoboma na pona voice ya WhatsApp na kati ya ba groupe kutu ya WhatsApp okoloba te au moins na kati ya ba groupe wana déjà kozana ba privé na bino o kaka kozwa privé ya kita azuka voice ya muninga moko balingana rapete o mona na kati ya groupe oza 10 100 mais bolingana raté o mona kozwa voice ya muninga tina kiana yazala kite muninga atinela za kite mona tinele ya tanga afungula ka téléphone bo ayoki ba voice wana bande ko zo pesa pasi na mawa eze loko ezo salema pour les moments na monde entier et loko esalami na France. Mais nga déjà en Angola la zui nangango transférence facile et puis écoutaka moins transférence wana mutu aza na Congo kuna atineli nga déjà en Angola ata 50 voice ya WhatsApp ya mutu wa atindi pona nini écoutaka moins
na bato bazoboma nayebi te lisolo toko partager lelo parce que ndeko mwasi moko abeta lisolo azolela na ma ya miso aza vraiment na ami na ye aza meilleur ami na biso mpe tozalaka na ye awa na mboka ngola bandeka biso basi tozalaka mwa lisolo ozo chrétien mobali na oka ndenge ezalaka nango basi mpe misusu tobombaka te moko alongwa kunanga mpe na lembi nanga baero baconfinement nabima nakende wapi yango atindeli meilleur ami na ye nzoka ami wana mpe asepela na ye na mobali ya moninga sans le savoir sans ke ami wana yebaka asepela na mbali na ye akomi kozwa bavoice oyo moninga na ye azotindela ye ya kobayeba ye wana akomi kosala yango transférence directement mpe ya mobali nasali transférence ya ekomi mpe ya mobali ya moninga moninga moya wangana eza te a fragrance bawanganaka ta ya le parole s'envole mais wana mpenza voix ya yo moko owangana ndenge donc ekomi osala nga na pasi tobeta lisolo na motu na nzela ya voice ekomi osala nga pasi nameki kotambwisa ya telefone nanga komeka kobengabenga na bato parce que nabaki na bule pada nga bino émission oyo ekosila ya biso boye te émission oyo ifo tomeka nanu kobenga badifférence pays toyeba soki makambo ezoleka na Angola eza mpe kaka même makambo ezosalema libanda parce que na Angola ekomi plus pur confiance eza te omona otindeli mpo otindela moto ya mo voice omona obangi fe natindeli voice omona ka voice nanga natindeli asi apartageaki yango awa lwanda mobima nga nayebi na ngai te donc bandeko na ngai bokeba na bavoice ya WhatsApp voice ya WhatsApp bandeko bokeba nani okotindela ye voice ya WhatsApp nani okotindela ye mon vieux Pascal Pembele Tabu nani okotindela ye voice ya WhatsApp tindela ya Colette tindela Pasteur Michel tindela ya Nex tindela Tante Sylvie tindela bango de préférence mie otindela mutu moko boye atuni ope likambu surtout makambu ya kotonga na WhatsApp ndeko kima yango kima kotonga na voice ya WhatsApp kima appel pona yebi batu musu baza pendake azana mutu oboli botonge sur place babeti na bango ya coaching donc exemple quand neti ngaka abona abu le padre donc tokoki oyeba tobi abu zia toyoka no mayela mutu au moins tobengi ye mpe na appel totie na so main libre totie main livre abo azoyoka ngai azoyoka place tozali bandeko tokima biloko namoni kosona mutu na WhatsApp eza mabe te nazoprefere kutu obengi ata na appel bobosola na bino niveau bato baokanga basongisongi na lwanda na likama voice kisongisongi doko kaka obakangaki mutu moko kisongisongi na voice na ye batie boye bazokende nga soloka bandeko nanga eza malamu te yango nga mamu nalobi bafani na biso bakotikala bongo te il faut bayoka makambo oyo ekomi deja kotambola parce que coronavirus ntango ebandaki koyaba bandaki kotindela biso ngo na bavoice tobandaki komona kaka corona oyo seke eza maladi moko eza na chine tozosopartage yango tala niveau tozwaka message ya maladi ya coronavirus niveau epartage donc epanzanaki monde entier mpo biso tozwa yango bato be azwa na Kinshasa bazwa do na Mbandaka wa place partout Kisangani do bisika nyonso tu wige malange do bisika nyonso tu ekomaki lunda bapesa nyonso ekomaki siko vanda kanisa kaka ndenge bomonaki tozwaki bavoice ya corona ndenge makambo no ezokende kotambola makambo no ezokende kotambola na bapasteur bapapa en biso bapasteur oyo biso tobengaka bapère spirituel na biso oyebisi ye likambo na mutu pasteur tala na yoki boye na yoki boye pasteur wana azwi voice na yo atindeli yango mutu mosusu pasteur aosala yango pasteur mutu wana avandi kaka bango na bationgisele voice na ye oyo atindela ye pasteur donc ekomi kosala pasi yango tolobi keba na voice ya WhatsApp oza na lisolo moko lingo partage na ndeko intimité olingi otonga mutu bobengana so moni mutu wana azo insister kote ba voice loba na yeke non je pas le temps je passe le temps là tobengana obengo air mosu na sisi musala nanga parce que soko tikali ka bongo ndeko ba ya kokanga yo o mamour alobaki te mamour abeti lokole na bafani na biso nyonso boyoka likambu oyo
La confiance n'exclut pas le contrôle. Banako contrôler nani na solo la kana ye. Nani na pesa ka confiance. Yeba pe lisolo nyo ko partager na voice. Ko partager ma solo la Bible ya Nzambe eza na ngoma bete okoti na mtu voice hein. Bo partager na bino. Ko partager ba ma solo neti aneni famille neni bino kuna boza bien neni maman c'est boza kitoko eza na ngoma bete. Ko partager ba ma solo moko bo o eza na ngoma normal. Ozu message mo tineli ndeko. Mais vie privée na yo. O likambu na moko bozaka na chéri na moko lingana na o yete. O anga kutu mambu kana na sepela kana yete boy bomoni mambu nenga zana vraiment na linga ket comme ka continue la mutu na voice te a comme c'est là. Donc voice c'est loko moko donc aider ko boma lisusu makambo ya batu. Pona minute na Luanda masolo eze belé batu ba bomani batu bazo swana surtout ni bango loko nini o voice ya WhatsApp. Asa ela kinga transférence nyonso tout ya ba voice. Ba meilleur ami batambola ka baliaka balata na basala makambo surtout. Aza kotonga muninga na quelque part. Ale muninga mususo mobala muninga muso atunye camarade no botambola na linga kwa linga mingi kwa biso basi neto kumisa. Alinga mingi alinga no meilleur ami na mwana mama zea non sepelisa ora. Tous les voice au camarade azo funda muninga na epa ya mobali na ye ezongeli ye ye kaka mtalobi boy ba camarade ba bomani. Donc voice ya WhatsApp eza dangereux parce que na Facebook na Messenger ba voice pe ya kana ba utiliser ngo vraiment trop te ba utiliser ka mingi voice ya WhatsApp yango na beti le coller mamour alobi keba na voice ya WhatsApp keba tala nani oh yozo tinde la voice ya WhatsApp papa qui l'ame homme plus yeba nani ozotinde la voice ya WhatsApp mama Annie Walt yeba nani ozotinde la voice ya WhatsApp ozotinde la nani mama Béatrice Lokwa nani opartageaka na ye voice ya WhatsApp nani opartageaka na ye vie privée na yo na voice ya WhatsApp nani obetaka na ye masolo mama Océan du Congo na voice ya WhatsApp. Je bénis le Seigneur ngana maman na ngato saso to beti lisolo mo na voice ya WhatsApp avant to si sa lisolo ya bisinga effacer nyonso oyo na uti kotindela yo. Vraiment maman que Dieu te bénisse. On dira yeba ke likamo moko boye koya tout comme pe na ko perdre téléphone na ngai. Ba occupé ko so ba voice na ba message to so na maman na nga mutu pe azu yango a partir yango bandeko ezopesa pasi na mawa keba na voice ya WhatsApp. Tonton Ali Nomo ke misu ya Nzambe keba na voice ya WhatsApp antivirus bodako mokonzi eloko yo keba na voice ya WhatsApp yebisa Lucas Iyondo bosola ka makamu susu bokutani ne bobeta siko ba vie privée na bino Chris Kitoko momutu ya kati abu le padre keba na voice ya WhatsApp keba na voice ya WhatsApp téléphone pe ebungaka star ya victime ya fali ipupa Dino Loshwa keba na voice ya WhatsApp ona yoka ki mamu tango lobaki te Kabuya Kabuyos notre réalisateur keba na voice ya WhatsApp ya mamu asi ya lobi voice ya WhatsApp e ko panza mabala voice ya WhatsApp epandi ki amitié voice ya WhatsApp epandi ba foyer ya batu mama na mwana baboma donc voice ya WhatsApp ezotika te ezokota ezopanza yango ya mamour ayebisi biso voice ya WhatsApp eza kopebisa ba vie na biso. Tonton Babi Azeno na Milan mon tonton keba na voice ya WhatsApp salara mambo bidamba tika vie privée na poche couple pido na kati ya ba France Paris keba na voice ya WhatsApp yebisa mama Luisa akeba na voice ya WhatsApp na yebi déjà bino bozara collé serré soudé cimenté pointé donc veut dire que comme pas na directement comme pas mama Luisa abeta lisolo Mercedes mais il y a vie privée Mercedes moi la biso
na profiter sous kopesa ba tout message bande ko ya mamour o bolinga kolata kitoko propre kolata ya bana mibale look ya solo vraiment bato bazaka na clin d'œil ya kolata vraiment balobi babi azeno azana pona bino kwa babi azeno mode azana pona bino na kati ya ba Milan oza intéressé na moi donc au contacter mamour et mamour a bino directement na contact. Vraiment merci, que Dieu vous bénisse. Florence Yamatondo, big love. Alino likambo te ata baluli kitoko lopango lokumo propriétaire kasi ya balabala eza ya moto nyonso propriété privée.